Ya fete. Ngoku isibike bisho la fete anani ya nini. Mama loba atoto sala malewa tozana fete ya. Mama tabo solo bate. So se roba contre. Wa contre makambo. Na ndenge nini. Kasi loba bisho to yebaka se za nini ngoyo sala. On sable pas fait ça. Et babi conseil fait ça en raté quoi. Faut babi, mon café ça conseil était dans ce que mon tonna aligné à mon de volonté. Donc en réalité faut faire ça conseil. Conseil nous fait ça et ta qui une sert na yo de pour nous bala. Papa conseil ça peine béné. Conseil n'a pas ça ya mala, mon ça n'a pas non le coup mon passe. À l'objet était moi ça bonni na di ba. Les deux hommes pour na yo. Mon bali. Azaka mon conseil. Tout ça Donc c'est que après ah on a pourquoi égoïne ma bête. Égoïne ma bête papa vous allez la voir maître. Maman est au bac c'est ça ni quoi non. Nga na neso nga na maman kumutu na. Ah maman kumutu maman kulu tu ne makam. Nga ipande esengoza nga na ko na ibi kunde nga ko esprima ngote. Esengoza pwea. Biloko nyoso na linda kina vya. Alors problème ya tete. Biloko mo retikalite. Pambola. Vraiment ma ah que l'eau m'a foutu moi la pourquoi l'eau m'a couru ah la mono be a pesu suka ba koni ka kwenda futa esa ba kona ni ngande na zana musala ba koni kuna pona ngina toksa nzungwa soso o lelo to zo sepela na ngwe sengwe za makasi pona mwana nga kandi nga mamele na zo sepela na zo sepela to zana sengo mobali mwasi abongi na libala mwana mwasi abongi na libala to mozo ke na libala il faut to sa mobali na yo eze sengo mingi mama ndengo zo kende to sepeli mingi tozui esengo te melelo tozui esengo ya mama mwana biso kandi tozui esengo makasi ya ngo moninga na zozo bakoni pona ke notu ya moto to tia nzungwa soso merci mama pona mwana na yo ese mama na za na mo ya sukati pote alongoli nga soda eh amisusu eh bazo tula banda ko batata ba mama ba bandika de sika mo ba bota kawana melo kola ya lungwe ya kena ye na ndaku na ye moi c'est bonga kende anza na ndaku ne mobile pe na ndaku ne basa di bota na bango wane ko mama na makomi na bible loko la so ke na ye na sepeli mingi nzamba pambola bango pambola pe mo ambali wana ba kende musika vina bango suka te ba bota ba ne bele loko anga pe na bota ka bango nzamba sunga bango ba bota Baza na kimia, mwasi abongi kotosa mobali. Mobali abongi kolinga mwasi na ye. Na makomi lobama ndenge wana. Mwasi aza na komi kitisa liboso mobali alinga mwasi na ye. Lokole komama na makomi. Yango nanga nazane sengo mingi. Ana zo kende kupangusa ka elenge. Nazo landa bango kuna alimete. Tosa la civil. Ale bango soba kendo tambola, bango baki otambola. Na pokwa. Oya ko kabola ka mwa di pati moko mke ba mama ba tiko lamba vraiment ebongi ndenge wana na ri mite ke bana nga ba vanda ka loko abande kuna maomba kende ba kende libera ba ngoni yoso nda ko tika na pona ba po ai eza la pona mutu te he pu ba ke libera ba zonga te voilà eza la pa seza nyo ba ba ko sipo tende ke biso ba mama ba moto sipo ta wala nda vi ya mbangu mbangu te ngona sana esengo mingi merci maman. Il n'a pas la mignon de supporter. Yangona. Merci. Alors on va se la bana gungu te bavanda la banda. Maloba maman. Vite. On
samabe nyonso yanga papa malamu we papa nanga malamu na yo yesu we Sinon, le second ne sera pas reconnu par la loi. Troisièmement,
Ezo fota wa. Mana zo fota sa e. Je te promets de t'aimer. Boyo qui est? De te respecter. Ah ah. Et je m'engage aujourd'hui devant tout le monde, mes parents, l'état civil. Je m'engage à te montrer mon amour. Et à partager mon toi jusqu'à ce que le monde se passe.
makambo ezo simba te oh nakoti ba retraite ezo simba kaka te toko yo walinga kali bondela musumu kitena lingi na songi saye oh bite bite De ce pays, il a fallu être la Joseph Kabila. Pourquoi je dis ça? Il a dit, il a fait. Donc, à l'Oba qui peut accomplir ici. Donc, match, on s'est vidé. Cérémonie, les Kitoko, donc, il y a une cérémonie à civil. L'État a confirmé, donc, désormais, sur le Mégina, moi, si à tout le monde, ah, ma pinga, bah, autant, ma boucle, donc, félicitations à mon ami François Mabar. Je suis là, mon ami d'Afrance, si vous faites Kitoko. Donc, on soutient un soir, donc, on est ensemble, rendez-vous. Merci beaucoup.